vita pia rais wetu, utawala wake waleta furaha, watoto wamesoma bure, wazazi wamepata furaha kwa malipo. Bonsoir, bonjour, partout nous sommes la population congolaise. Bonsoir na balandi nyonso balandaka CSTV ya papa na biso dona mopande sango ya mboka na biso Congo RDC bisika ajami kuna na Belgique bambote belé. En tout cas, nous saluons toute la famille congolaise partout nous sommes vraiment. J'espère que par la grâce de Dieu et l'amour de Dieu toujours nous sommes bien portants. Naye vraiment mbango rapide na kozala vraiment bref penza na o ezali ete message ezali ko circuler mingi bato bazali kolobela na plateforme o ezali ya cash elingi sikoyo et comment vraiment politique donc o ezali plateforme ya cash elingi sikoyo vraiment et comment politique. Moi j'ai l'impression que Batu mingi vraiment bayebi o ezali façon ya raisonnement ya président Félix Antoine Tshisekedi. Vraiment pour moi j'ai l'impression vraiment que beaucoup de gens ne savent pas o ezali vraiment façon ya raisonnement ya président Félix Antoine Tshisekedi. Pour ceux qui n'attendent bien, président Félix Antoine Tshisekedi azali comme un antilope. O azali entouré na ba lion, ba léopard, ba tigre, ba serpent. Donc, ba nyama nyonso bazali dangereux. Mais, ayebi ko luka ko beta bango nyonso wana bambata. Vraiment. Et puis, bango nyonso bazangi ndenge ni moyen ya ko toucher. Nazongi sina no bino tozonga na no mwa mukie koyeba kotala kuna na Genève. Na Genève makambo elekana kikuna ezalaki oyo ezali ku oyo ba montaki oyo basalaki e président oyo ngana yo toyebi yango bien. Qu'est-ce qui s'était passé na Genève? Mais na kozala na oyo ezali ete mutema azalaka na yango président ayebaki toujours kosala discours na ye koyeba ko féliciter bango, koyeba ko applaudir bango, mais bango baeba kite na sima wana, baeba ki yango te ke na suka akoyokela nde base. Baeba ki yango te. Atalisaki bango gentillesse wana nyonso. Ngana lingi bo comprendre ke oyo ezosala malelo oyo. Président Félix azali mutu oyo azali bien formé. Moto azali na diplomatie o ezakati na il faut bo comprendre ngo boyeba yango bongo. Donc azali wana azali ko salela na minute ezali science politique o ezali science mathématique na okoloba nde loko na minute o azali ko salela aux alentours na ye na zoloba banyama oyo sauvage bato oyo ya bandoki bazali wana tout autour na ye wana pona Congo wana ezala quand même sauvé ezala libéré. Plateforme obino bozali ko telemisa politique au président ye moko annoncer yango et puis ezwami na maboko ya ba cadre ya IDPS baza wana nazo ko assurer bino na ko confirmer bino toko stala soke ko ndimama na base. Tokotala soki ekondimama na base. Azwaki ye kamere wana. Oyo azali directeur na cabinet ya ye président. Azwaki ye no? Nalobi bien botia na mutu na bino ke. Oyo ezosalama na minute au président ezosala ezali science mathématique. Azwaki kamere po azala directeur na cabinet na ye. Ezala bon. Po ayebisaki avant même yaza na bokonzi wana ni ye kamera kozala premier ministre soki akomi président mais na minute tozoloba ye akutami na wapi na cabinet ya président et kamera place na ye na 2023 ezate a déjà éliminé boyokanga bien nazoya koloba yango na ye ko éclaircir batu mingi bazoya na réseaux sociaux ko transmettre ba message na bango na façon oyo bango bazo ko transmettre neti mwana mwaso na lobi bijou meta na ndeko no enjo yo bijou oyo meta ozo ya olobaka mama fachi na sina yebisa ki très attention, fais très attention na oyo memaka comme message
fais très attention à yango. Pour yo, il faut que le président Félix Tshisekedi azali pour la population congolaise. Azali wana pour la population congolaise, azali pour la congolais. Et puis azali wana za na parti oyo. Ezali oyo etinda ya zala nesika oyo afandi wana. Donc toza na pouvoir. Oyo bisika bito ina ye ezalaka kuna pona koyoka pe bana bayokaka. Et pas ina muto azali na tête du pays. Donc bino batu bozo koya na information ya ko transmetaka na population congolaise boyina ba média, il faut faire très attention. Très attention na ba message na no boyaka na yango. Kamere ndenge azawana ndenge bino na video na bino boye biko bimisa yango ko sala yango lelo oyo. Bozo ko tombola kamere na par rapport ya quoi? Ya ndenge ke yenda ko sala ke affaire koyeba ko sauver IDPS. Ayeba net na ndenge ke ko tia yango poa. Bozo talisa ete soki président Félix Tshisekedi azwami na esika wana na ki président sone ezali ndenge ye kamere nde muta sala kike na intelligence na yo azana nde asala kike président comme esika wana, mais vous vous trompez de vous-même. Hein? Mais boza maboma? Bozo ninga kopesa ye valeur par rapport ya quoi? Ye kamere. Plateforme yana politique inazo répéter ko yekisa bino tokotala nani akoyeba kondima yango pe ko appuyer. Tokotala. Loba te bino boyeba ete ba idepesi ba oyo bazali ba tu oyo ya ba idepesiste ba tu bazali ete ba Tshisekediste baza banani. Na moni boyeba ka bango bien te. Bozana limite ya koyeba bango. Tozana posa mutu atia biso maboko ta. Biso moko tozali wana partir de tozali un tout ezali plateforme. Donc biso moko tozali wana tozali plateforme. Oto ana besoin ya kamere ata mukete na INC na ye parti na ye. Tozana ngo besoin te. Alors bino bozoya yo bijou meta na yo ndeko na yo denjo bolo baka politique ezali on eza composé par force. Par les idées, yo enzo so ko na vidéo là, ezali composé par les idées, par force. Avantage ya plateforme wana, ezali ya parti politique, ezali wana, ezali avantage na yango ezali pona tozala makasi, tozala frétiré, tozala organisé. Donc derrière ça, tu voulais dire quoi? Que IDPS ezali frétiré, ezali organisé, ezali unité. Donc force na ngode kamera ndako ya ko soutenir biso, alors faites attention. Bino bozo koya na réseau sociaux pour soutenir président na ba comité bosali wana pour soutenir président na magasin malamu na bani na sina lobela kango oyo bosali ba organisation na bino wana. Alors soki batu mingi bo commune ba corruption bazo ko corrompre ka bino, faites très attention. Ngana répéter na ba vidéo na zo koya koloba biso tozali wana pour kozala corrompité to mema makana sentiment tse to mema makana sentiment tsa ya mukiete. Ndenga na zoe sabino. Il faut contrôler ka ba vidéo na bino bosoko yana yango wana. Boluka ka penza ko contrôler yango. Boluka ka penza ko contrôler bosala très attention. FCC o ezali entouré na entourage o ya FCC. O ezali ya bango batu o ya ba pepper de sokina ba bere ou sokina ba bere nini wana nyoso bokoloba. Bato ba gagner ki na élection te. Bangona ba se retrouver na bazali majorité, bazali ebele. Bazali majorité absolue. Bato ba gagner kité. Partout. Na ba position nyonso ko retrouver bango. Et ye président a vu que sa caméra à la cocotali c'est une façon que balanda o ezali toujours ezali concession à la lettre. Azolinga kotalisa ebongo lolenge agissement ya FCC ndenge basalaka ndenge basalaki banda nini na bango 18 ans tina ndenge lelo ba se retrouver na élection ba yebaki ko échouer bazokonga ki muyibi oyo bazali majorité bazali wana absolu kaka bango batondi wana na partout na ba position nyonso. Azolinga talisa eke bato nyonso bakoluka tolanda kako ezali constitution ya mboka wana. Président zo sale la science mathématique. Ministre wa la kake kamera kozala tango ya kozala président lela se retrouver na cabinet 15 millions oyo ye ebimi saki makambo ya 15 millions wana
Et puis aussi ça m'a montré la crédibilité à yé caméra. Donc azali les sous na ouais azali opportunité tu sais. O ezali eteta nini o justice ekokanga mutu nyonso awanga na zoloba. Bana ya ndaku tozana tina ya ye kamere te. Bo rectifier kama maloba na bino yo bijou metana ndeko na enjo. Oyo bozoko yana yango na ba réseaux sociaux na bino. Koyeba neti ko tombola mutu wana. Po identité na ye ezali nanu vraiment à justifier, ezali nanu vraiment ya koyeba penza kotala yango bien. Tozana posa ya kamere te. Tozana posa na etenga na zoloba. Tozana posa na ete. Soki bino bozoko ya kotalisa ye lolenge ke yende akoya ayeba kopesa ko soutenir ayeba net ko comme ça passer des pesi ya monde comme solide bozoko mikosa alors bozana ba erreur totale bino boyaka ko transmettre ngona ba réseaux sociaux boy basango na bino boyaka ba information ezangi mutuna makolo alors boyebi politique te enjoy yebi politique te kolingaka kosalaka politique ya yo zoko talisa lokola mathématique ozwaka na classe oyo ezali politique ya yo ozalaka na ngona ya sentimentaliste ozana yango oyebi politique te kamera azali ona azali malin ayeba komimona yete azali malin mais parmi les bourriques nde azali wana oyo bino bozali komona ye wana na ya mimona kaki asa malin ndenge bino bozo koluka kotalisa ye wana ke azali malin mais ya ki bourrique mais botia na mutu na bino ndenge toza wana kati na ndaku tozali bato tolekana école tolekana na école bien formé par Yemoko Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo azali père de la démocratie paix à son âme pe na oyo nyonso abe koforme mwana ne na diplomatie oyo atiaki kati na mwana na ye oyo bino bozali wana yo na yo bijumeta na ndeko no boyebi même diplomatie wana te boyebi yango te bosoutenir président ndenge bozokosoutenir ye na misala na ye bomoni ye na yango ya malamu azokosala na mboka botika kotombola kopesa ye kamere valeur kotalisa ye ndeke soki ye aza te wana na place wana akutami na cabinet neti nini ekosila te nini neti idps eza sous solidité boyeba kofaire très attention bacorruption bakomi kosalelaka bino nyonso wana il faut faire très attention avec ça boyeba kosala très attention de oya kamera azolinga kosala wana koyebaka neti kobendaka na bamembre mosusu ya idps mosusu ya idps bayeba komotivaka bango kochange bango vision e ya kokoka te toza partout toza neti bafourmi ayebaka kobuild koyeba kosala kobuild c'est-à-dire eza na français koyeba koconstruire ezali building koconstruire eloko moko bosongolo oyo te komonana visuellement boye te mazosala yango na cc bokomona kaka eloko etongami toza bafourmi oyo bazalaka solide oyo bazalaka boye basimbami boye nde toza na idps oyo eloko moko kotikala kokufaka te mpo eza solide eza na base bisika euta eza na baimpact nini oyo eza na yango oyo bana nyonso bazala oyo kokufaka moko ekokufaka ata mokolo moko te soki ye kamere oyo bino bozoya kotombola ye wana mpo azoluka ke aélimine idps eyeba suko existe te vous faites oyo ezali erreur moko oyo nga nakoki koloba nayebi te ndenge nini nakoki kokalifie yango mpo eloko oyo ekoki kokufaka te oyo eza kati na biso ezali de génération à génération oyo kokufaka ata mokolo moko te epo ezali partout dans le monde. Fais très attention na biloko bozo ko yaka koloba. To komi déjà butu il fallait que na zo répondre ngai mais na ye na vidéo po bozo na ba buzoba trop na niveau ya réseaux sociaux. Bozo na muzoba ya trop. Politique ya président Félix boye ba yango bien. Ezali science mathématique o ndazo ko sala na minute yo. Et boko comprendre yango tôt ou tard. Nde boko comprendre yango. Po mindele o bandaki koluka meme na zozonga muke ekolo oyo ya baluba babandaki koluka meme oyo ezali ba idepesiste oyo parti oyo ya idps
bazwa na pouvoir un jour na bokonzi na kiti wana bokonzi te po mindele o bayeba kitina bayebi capacité ya parti wana na lobi kombo ya muluba liboso po bayeba ki muto azalaki le père de la démocratie na ekolo akutamaki na ngo wana bato wana lolenge nini nanu ndenge bazalaka teti bazalaka ferme bakendaka na likambo na bango jusqu'au bout pe solution emonama na bakutaki yango epai le père de la démocratie oyo azali Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros national mindele bayebaki capacité oyo efandaki wana bayebi solide oyo efandi na parti wana eza te bino boya kotalisa nde tozoluka secours tozoluka mutu moko boye ayeba koyeba kosimba biso non oyo nyonso ezokosalama wana oyo nyonso bato nyonso bakolinga kosala ndenge nalobi ke président aza na ministre azali neti tigre pardon plutôt antilope pembeni na ye batigre balion baserpent bato nyonso oyo ezali ya bavenin ya mabe bazali wana aux alentours na ye e aza na diplomatie bagage eza a to wana tinaka mere te po azali espion azali wana ndenge azala na nga na tiaka mai na moto nazoloba nazali mama oyo combattante résistante nazali oyo naka mere na bafayulu bambemba bato nyonso wana bamozito bakatumbi bangwanda bato nyonso bayaka wana toza na bango d'accord te na ye moko kabila kabangi aza wana na ceinture ne tout bazali wana nyonso na FCC toa confiance ata na mutu moko te toa camarade ata ya mutu moko te tolingi mutu moko te akozala wana ebotia na mutu na bino silence ya parti oyo ya IDPS bacombattant résistance bamembre nyonso ya IDPS baparlementaire debout bana nyonso ya base silence na biso eloba te teke makambo tozolandela yango ala loupe non yango te signifie ke tozali wana ke tozotala nde tozomona te te toza bato kolobaloba ebele ezalaka esalaka eloko te c'est-à-dire en acte et en action plateforme bozokoloba wana ke président annonce yango esepesameli na bacadre baza IDPS tokotala soki ekozala admis pe ezali vraiment adapté pour na bana nyonso oyo tozali tozokotala yango et puis nous veillons chaque jour et chaque nuit ne vous en faites pas donc bosala vraiment très attention nga nazali koloba il faut faire très attention na bao boyaka na yango na yo mwana mwasi soki oza mama soki mwana mwasi oyo yaka kokomante bango babiju meta wana na badini yango basalaka fani soki mamba faites très attention toza na démocratie ndenge eza wana ndenge bana mboka bazali nyonso wana oyo ezali déjà établi na mboka na biso mutu nyonso azali na expression na ye ya aya aloba mais yango te koma monopole yake epesameli mutu nyonso okoya olobi n'importe comment n'importe quand ozoya koloba makambo ezangi mutu na makolo toza na posa ya soutenance ya ye kamere ata mokie te toza na posa na yango te toza na posa na yango ata mokie te boyoka biso bien toza na posa na yango te et silence na biso tozoloba biso bana ya IDPS ezala te ke yango nde ezosala ke bino boloba n'importe quoi po tozotala de loin et tozali na vigilance ya tout et de rien à bon entendeur sali Tshisekedi Tshilombo mon président Tshilombo Félix Tshilombo najivunia rais wetu najitapia rais wetu utawala wake waleta furaha watoto wamesoma bure Revolution.